Bonjour les dames et messieurs, bonjour à tous nos téléspectateurs sur Congo Live TV, de partout où vous nous suivez. Bienvenue à ce nouveau numéro de ce 4 janvier 2024. Au Tokolo Belabasije Nabusso et bélé al'exemple ya oyo nazo anonce bino d'abord à, à l'instant ce 4 jaer 2024 mes oyo esalemi na goma awa a l'occasion ya ba bamartyr ya indépendance ya mes de grate esalemi mpona bato nyonso wana bakufaki le 4 janvier 1959 na stade de martyr après wana tokolobela situation oyo ya raport ya ba expert ya nations-unies oyo etiki kobima lobi uh, ebimaki nango lobi oyo ezodémontre combien de fois le rwanda eza pays oyo ezo apuye ba m23 na kati ya mboka uh, congo epis après tokolobela badétaile ebele oyo ezoleka na kati ya mboka na biso to basuje ebele oyo ezoleka na kati ya mboka na biso tóbandela detal oyo esalemi na kati ya ville ya goma oyo ya mes de grâce ya actio de grâce oyo esalemi na kati ya ville ya goma likoló ya bato oyo bakufaki oyo ya martyre de l indépendance bakufaki inserté 4 jae 1959 lelo eza 4 ja 2024 soki tosali ngai na yo ekómi deja 65ka oyo eleki bato wana bakufi b bazlaiolel bbere tere na bngo lelo esalei ezalaki na, uh, na eglise katolike oyo organizaki yango plus préciseme na paroise satesprit na kati ya ville ya gma e ezalaki wana bakonzi ebele bazalaki wana uh, bakonzi ya mboka banble bato ebele songolo bakonzi ebele na kati ya regio bazalaki mpo na kopartisipe eloko wana eza kolobake bato oyo bakufaki es oyo esalemi esalemi mpo na nini esalemi mpo na koloba bato oyo bakufaki bienke bakufaki me kokanisa bango eza tii lelo bato wana bakendaki me kokanisa bango nainu esila te obakufela mabele ndenge oyo bazolobakino eza e, e, likambo ya mabele bakufa mpo na mboka na bango bakufela ekolo lelo uh, safai 65 65 bonnes anées oyo eleki ndenge tozomyebisa leloki uh, bamartyr oyo bakufaki te lelo justice na bato wana to eezalaki bato oyo bazokufa uh, tii lelo eske bamartyr na yango bazokufa ba tii lelo bazozala ti mikolo oyo yango wana mes esalemaki uh, oyo uh, tokoloba sango oyo adirigaki mes yango oyo aza mokonzi eveke ngumbi uh, ya province aw asambelaki mpo na bato oyo bakufaki mpo uh, na ekolo bato oyo bazokufa mpo na ekolo bato oyo bazokufa mpo na kolibere mboka kongo bato bazokufa mpo na mabele ya kongo ekende na yango te mes oyo etiki kofanda na motema ya bakongole ndenge to observe na kati ya vile ya goma da la ville de goma ville ezalaki na yngo calme okin ativitéepis ville ezalaki na baaktivité e, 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 ba te ndenge ezalaka kaka ndenge ezalaka partout lelo na république démocratique du congo ezalaka jour oyo bato nyonso bafandaka ndako bazocomemore bazokanisa bazosambela mpo na bato wana bakufaki mpo na ekolo masolo yango ezosalema en république démocratique du congo masolo oyo ezolekana kati ya mboka na biso kongo eza bamasolo oyo uh, tozomilobela tii lelo bato oyo bazokufa mpo na ekolo po ezaka bato wana te <laughs> ndenge bokoyeba eza kaka bato wana te bakufa le 4 janvier 1959 te ya boakup de gens oyo bazokufa mpo na ekolo n dvrna ba divers domaine uh, na adomne koz baoyo baza bakrétien koza baoyo baza bapolitike koza baoyo ba, koza ba obazaba... Donc, mutu na mutu na marke na ye mei akufeli ekolo motu na motu na marke na ye mai andimi kokufa mpo na congo comme lveit anoncé uh, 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 m labeopeledi leveqe alobelaki eh, sango ke tozwa to ekxemple ya isdor bakanja isdor bakanja akufaki naye bieke akufaki na makambo ya nzambe mai akufaki mpo na ekolo bakolonisatio nyonso wana oyo bato nyonso wana basalelaki bango mabe bato yonso wanabazalaki baniokolaki bango mpo na kongo l'ensmble de ces personnelà esali bato oyo bazobengama bamartyr de lindépendance eza ka bato oyo bakufaki na tade wana te toza na bato ebele ya beacup de gen oyo bakufaki aexemple ya beacup de gens ova prenr lexemple ya degénerax oyo bakufaki likolo yaboka lobilobi toi kolobelaad prel exemple ya mamadu oyo akufaliaki mboka baza ebele ya de segene kongolas oyo bazokufa di jour olandema balobi na bango keno bakokufa mpo na ekolo bakokufa mpona ekolo baza na badiver domain me bazosalela mboka voye mpe euh, mese yango elekaki nagoma lelo voye mpe électio euh, oh, eh, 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 makambo oyo esalemaki eh, na mboka lelo na kati ya mboka na biso goma place tofandi cet a face à cette situation mes ezalaki organise bakonzi bakomaki euh, notament euh, vice gouverner euh, azalaki wana cete prévu gouverner ye moko akoma ma ezalaki ampeche boyeba makambo yango eza ebele na kati ya mboka ya beacup de situation ezoleka surtout que toza na période ya bitumba boye mai il a été représenté par ah, le, le vice-gouverneur ye mpe aza géneral azalaki wana azwaki part aexprimer alobi ke no na situation ya boye ndenge bitumba eza na kati ya mboka tozorapele to, bato wana bakufaki mpo na ekolo eza vraiment temps oyo bakongole biso efo tozala serein eza temp oyo bakongole fo tozala bomoko ile temps o bakongole biso tosangana mpo tomona boni eloko oyo fo esila ila lance beaucoup de message a tous le kongolei plus particlieremen na bato oyo mpe bazalaki wana baautorité pe ebele ayebisi bango makambo ebele oyo na kati wana yebisi bangoke no mboka na biso congo esengeli ezala na bato oyo bakozala wana mpo basungana asmeme occasio azwi na ye ta ya kobenga bakongole nyonso balingana bakongole nyonso basungana bakongole nyonso bazala na bomoko mpo bamona boni republique democratique du congo ekokende liboso vil mpe situatio oyo eleki lelo na kati ya goma fa fasa...

Batu oyo bazo Koufati Ndenge, comme, comme, comme l'avait dit le général vice-gouverneur, euh, batu oyo bazo Koufati Lelo, Nabitumba Bango pe Baza de l'indépendance. Ba wazalendu wana bazo Koufa. Parce qu'il a signalé ça. Bien sûr, il a parlé de ça. Le wazalendu oyo bazo Koufa. Le wazalendu oyo bazo kitisa samakila na bango sur les lignes de front. bi soui ldit les jeunes patriotes quisemette debout et admette de mourir pour ler patrie wana pe baza baéro bazokufa mpo na mboka, mboka. bato nyonso wana bavictime de guerre banini banini banini, banini. bazokima bitumba bazosala boye bato batika bafamille banini bato nyonso wana toanglobe bango ezaka bato wana te oyo bazalaki mokolo

to reconaitre ke bato wana baza vraiman bato oyo so respect selaka kosalela bango vraimen bamerite yango mpe toporte bango au plus profond de notre care ya koloba keno bato wana vraimant baza bato oyo bakufaki mpo na ekolo en segoli ndenge nayebisaki bino balandi na biso ya congo live tv de partout ouvno suive cetai yo le 3 janvier 2024 qe le rapport ya ba expert ya nations-unis ebimaki oyo ezo demontre uh, boni uh, pays oyo babengaka rwanda oyo eza voisin na biso awa biso toza na ville ya goma nokisomme ici dans la ville de gomad uh, boni voisin na biso rwanda azo soutenir azo apuyer ba m23 oyo baza sur le sol congolais wala eza novearapor oyo ebimi me masolo oyo bakongole bazomipose uh, tii ngonga oyo eza koloba kenobo rapore ebimaki baexpert ya nations-uni babimisaki raport eza nango bien ba, oyo bakendaki terrein ilson uh, prix de video ils on uh, prix de photo i... barendraki yango visible etamboli Et, na ba internet a biloko songolo m mutuna oyo bakongole bazomipose mutuna oyo bakongole bazomituna mutuna oyo bakongole bazomituna eza koloba keno masolo yango ezosalema masolo ezosalema me sanctio nini bazopesa bango sanctio oyo bazopesa bato wana ietce kongo republique democratique du kongo oyo ezosala lelo masolo keno bango nde baza bavictime ya ba agression lelo bango baza bavictime ya baagressio wana sanctio nini bazopesa na rwanda oyo ezo agrese bango wana eza motuna bakongolai bazoyeba bazoloba bango moko de mili de personne oyo bakufi balokalité oyo ezaoccpé par bele wana comunauté internationale oyo ebengaki bakongole na baarme euh, ya kongo na oyo bam23 yango ba, ba, ba rduf keno báfanda bárespecte seslefe motuna ya bakongole eza koyeba keno eh, communauté internationale na situation wana ndenge ba expert ya nations-unis bamemi raport kolobake voilà les preuve ki montre encore une fois de plus e l du m23 kongo, kongo, télè, eh, so souteni par le gouvernem randais anctio nini bazopesa bano kongo makambo yango ifa etelema kongo makambo yango ifa ekende liboso makambo yango ifa echanger parce so etikali boye ekozala nango mystiq mai ilau uamme Il faut ma solo échanger. Il faut ma solo échanger. Tolobela, a réélection a Félix Antoine Tshisekedi. La réélection de Félix à Cette victoire témoigne de confiance que le peuple congolais accorde à son leadership et à sa vision pour un avenir meilleur. Wana déclaration. Voilà. Je reviens, je dans ma solo il y a, y a mes yeux et c'est là qu'il est là. Qu il y a beaucoup de détails ont été donnés. Beaucoup de détails. Et puis, ça m'a dit que c'est là qu'il y le vice-gouverneur euh, de la province. alubaki makambo je belé suis dit est belé je reviens un peu sur ça. Alors, là, Réélection du président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo cette victoire témoigne de confiance que le peuple congolais accorde à son leadership et à sa vision pour un avenir meilleur. Une déclaration du euh, vice-gouverneur, policier du Nord Kivu, qui a sali l'engagement du président Tshisekedi en faveur du bien-être du peuple congolais. Démocratie et du, euh, démocratie et du développement durable. le commissaire divisionnaire romi ekuta lopopo ya alobi na eke daprès uh, baanalyse oyo asali daprès ye eza ke reelectio oyo bavotaki uh, tshisekedi reelectio obie uh, kopona kisekedi lisusu makasi obie kopona kisekedi makasi lisusu eza ya kolobamake felix antoine tshisekedi peuple kongole bainda no otiela ye confiance na leadership oyo no, ye aza na ngo wana eza koloba keno vizio na ye akontinwe yango mpo lobi bie kongo ya lobi ezala ya bien koleka oyo ezayaki ya lobi eza koloba ke mboa kongo mboka kongo peple nango oyo eza bakongole ya diaspora oyo baponaki na bakongole oyo bafandi na kati ya mboka basalaki confiance ebele na kisekedi yango esali keno azalaki yakoponama lisusu makasi per wana eza charge uh, ngai nazoloba yango plus personnelemat ke wana eza nyongo oyo mokonzi ya ekólo aza nango mpo na bakongolais parcke owi ce bon baponaki ye ce bon azalaki yakoponama ce bon azwaki bapoan ebele koleka bamosusu m wana nde emanifeste eh, eh, ke eza eh, mosala ebele eh, aza nango kosala pa rapore ya bang mosusu wana ye lokola presidat ya république aza na badefi ebele oyo ifo asala aza na bachalange ebele ifo asala ba insécurité oyo ifo eya eh, releve na kati oh, ya mboka eza eh, na bachalonge ebele oyo mokonzi ya mboka esengeli asala ah, esi tozongeli uh, situatio sécuritaire aleste de la république plce ozal place tofandi er oyo eza ya kolobamake na uh, situation oyo ezoleka na kati ya mboka kotoyo odela ya barapore wana ebimaki lobi uh, ya baexpert eza komonisa keno rwanda nde ezo apuye ba m23 babitumba ezokontinue nayngo bawazalendo baza oline de front Bazo, baza wana bazondima na bango kaka bazokufa mpo na ekolo bazobetana mpo na ekolo ma la kestion que ke se pose le peuple congolais réellemet bato oyo ya rwanda o mokonzi ya rwanda kie pal kagame reelleme azoluka na ye nini reelleme bit na ye, ye eza nini peple kongolais ezolinga ba ezo na bango bavivre bomoko peple kongolais uh, ezolinga na yango ezala na circulatio moko ya bien na peple rwandai bazala ya koyokana bázala ya kobendana te mei oyo mokonzi na bango azosala nde ezopermetre ete makambo ekende liboso wana ezosala keno biloko ebele ezala desinstabilise wana ezosala keno meme de circulatio oyo ezosalema na kati ya balokalité mosusu ezosalema te soki to observe dalema6si baplace wana ba mv3 bafandi populatio koleka kuna eza nango problème sérieux bato oyo basengelaki bakende bilanga na bango eza problème seriex bato oyo esengelaki bávake baoccipatio na bango bato wana esengelaki bazala basala biloko na bango ya malonga oyo esengelaki basala na kati ya balokalite wana bazosala yango lisusu te osela e monguna aokipe terre na bango monguna azointimide bango monguna azopermetre te okovanda na yo bien te tin mpe jamais jamais meme si ayebisioke no mwa naza rebele bo akondima te soki aza rebelena akondima te me ata asali oyo eloko te meme si ilnetefe rien place kana yo ofandi wana sous survellance na ye okozala na yabo moko te okozala na kimia re nyonsoo ngonga nyonso ozoyeba na yo ka ekodéclenche babomi ngai kombie dejà onaobserve bakufaki ona apris ke no ya des gens kikolabore avec le wazalendole soki bam23 bayokika nsango soki bam23 bayokika fuit dinformation ke ya tele per i bazofanda na entité oyo balongo bazo ocipe azokolabore a bawazalendo bazwi ye batyeye na casho ba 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 no lepeple kongolei esengelaki efanda na yango bia le peple kongolei esengelaki báfanda surtout oyo oh e bafandi na masisi oyo oh e bafandi na routuru esengelaki báfanda ba na bango báyoka na bangoe baza na kati ya mboka na bango mai bakovanda na bango ndenge nini loske monguna aocipe espace na bango ata biblia yango eloki motu oyo aleki soki balobi limite ya eloko motu oyo aleki limite na ye malediction ezala syrie mei bango baleki bango baleki ya des gens ki sont entres se pleindre tozoyoka yango disielakeno bachamp na bango bazokɔta bilanga na bango baluni ba biloko na bango tuvas voire une personne ki a semese pomme de terre ncolta esiyndngonaoltt bakotaki bilanga bazwaki biloko nyonso bakendaki na biloko nyonso no ba tia, okay, si wana eza bafristratio bazotia o car ya bapasible sitye wana basalaka babiloko na bango pas bilanga wana, pa, pa wana nde ezosungaba mosusu bafandi na ville me mbongo oyo etangisaka bango mbongo oyo ezosunga bango na ville ebimaka e, e village ebimaka mboka mei lorske le rebele bakoti bilanga siko bakoti bilanga baluni ba, ba, bazwi bakei babebisi wana eza ia bafami na bafami ezoperdre eodela ya koperdre babiloko na bango bazo perdre bazobeta bango bazotia bango na babolɔko na bakasho na bango bazokreye bazobuma bango wana eloko ezosala vraiment bien te wana eloko peple kongolais eza nango victime wana eloko peple kongolais ezondima nango te yango ezobenga mokonzi ya mboka félix antoine tisekedi tilombo oyo azalaki reli ezobenga na papa ya ekolo mokonzi ya ekolo le responsable ya nation ezobenga eke asala na ye maso scuité este depubli ezala priorité na ye sécurité àleste de la république ezala na babiloko oyo akobandela mokolo azobanda 2 manda na ye abandela komona boni akolibere psibleitye wana bapésible citoye yango bapeple oyo baza na este ya république notama dale rotsuru dale ituri na babeni kuna na bamasisi kotoyo amona boni akolibere bango na ba insécurité wana parceque si on lesaide très bien vous et moi on nepeut rien faire na ba état ya insécurité ata ozalaki akoluna okoluna te ata ozalaki akosala okosala te ato olingaki omidéplace okomidéplace te bainsécurité ezosalema chaque jour bato bazobumama chaque jour Mais, bazobengaka kongo no bakongo le bámona ba bazobengak kongo kongo ezela bazobengaka kongo kongo bátala don nokroyons ke sete ousi le temps kongo esengelaki yemirevolte yango moko etalela bango te eza letat oyo kongo yango mpe fo eloba te cac ngai nde nazobungisa bapeple na ngai ngai nde nazobungisa bato na ngai nakozela te ke econtinue comsa nakozela te ekende na yngo ndenge wana esengelaki yetelema batelema bakonzi bamona boni bakolimite eloko wana bakonzi bámona boni bakokɔta bitumba boni bakobeta soki akokufa soki bakoya après baye na nde babengaka yango nini baplaidoirie na bango wana ndenge bayaka toujours loske le frdc batelemisi ba avion de guerre na bango bafrdc batye basoda oyo baza na nse vraiment bazobeta bango eza kino oyo oh, baviolaki ba, ba, barespect ba, ya ba, e baconsigne oyo bapesaki te ma te ya des home kimar en er de ce ya des home kimar en, en, en république démocratique du congo plus particulièrement alest tozolobela yango mosika te isi ya masisi isi ya masisi eza mosika te awa pene na biso na masisi bazokufa bazokufa implikatio oyo tomonaka ya bapei minene minene wana ndenge tomonaka ba, ba, ba implikatio na bango bayakaka bamitie na ba, eh, ba gerre lokolo ya ba ukraine bamitie na bagerre me tozomona yango te na kongo tozotala yango te tozomituna siko ya biso eza bitumba te ya biso eza aresio ce unquestion oyo bakongole bazamituna ce un question kireposi euh, le ceur de peuple kongole bazamituna reelemen reelemen bino bato bokendaka na ba interventio ya abitumba ya bamboka bapeys oo ya ba okcidenta bokendaka na bainterventio boyakaka boyoki ke no mboka boyesi ebandi boye na katikati ba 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 bo na, bo bo no na ba bo bo bango mpour trancher laffaire mpo bozwa bakompromi mpo bozwa bonie kozala suka mpo bosanktione motu oyo aza na forte na kati ya likambo boyakaka bosanktionaka boyoki keno russie na ukraine bazowelela boye bofandi katikati na bango mai depuis etikala oyo ya kongo na, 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 na bam23 boyeoikaoloba bo botika koloba te ata eloko moko te bolobake no kongo boye bokoya boye bokosolola makambo okokende boye eza kaka no ifo bosolola kongo bokende uh, uh, ndenge ni mobana obenga bokende bo dialoge yango kongo uh, mokonzi mo ya mboka yango felix tsisekedi aboya dialoge aboya abaya dialoge alobi ye te aboya dialoge il avit déclare e tiakoyana bie boyebatie ma na mabele akofandaka jamai na kagame mpo basolola akokendaka dialoge lisusu te akenda badialoge boni bakenda batanzanie bakenda angola bakenda kenya bakenda burundi bakenda wapi wapi bakenda te nde motuna y bakongole bazomituna eceke kokende dialoge nde eza significatio ya kozwa solutio ya problème oyo bozobatela probleme oyo booluka probleme oyo eza na kati ya mboka eza keno monguna aza na sol kongole munguna azosala ba aktivite na ye monguna azosala na mboka ya bato eza mboka ya bato mei sanctio nini wana monguna azwi ezake lelo bakongole bazotosano mibeko boye pesamaki boye bakongole batosi no. bakongole batosi ce bon bakongole basi encore une fois de plus boye bolobi no na bakongolei oyo oh, batosi cest bon merci beaukup oh bobakiseli bango raport raport cest bon e bazoloba parceque wana eza motuna ya tout kongolais lorske le rapore la et sorti eza motuna ya tout kongolai sanktio nini oyo bareserve na bato wana oyo baza na mabele na biso na bango voilà un peu nos analyses otobandek kolobelalelo voilà un peu masolo oyezu le kanakati amboka tolo bayelaki euh pona masolo oyameso salame akina guma tolo belaki angolelo au delà Tolobelaki tolo belaki a ba rapport ya ba expérnasioni oyobimaki de masolo tobando debatre pona lelo tolo merci beaucoup de nous avoir suivis de partout vous nous suivez sur congo live tv votre fidélité nous honore, les dames et messieurs. Appelle-moi Youssoufou Bingila David. Je suis journaliste sur Congo Live TV, joignable sur DSA 43, 9, 93, 46, 71, 93. Merci et passez une excellente journée.